Bandeko, c'est possible. Yorobo fait partie ya M23. Oui. Bandeko, bozala calme ya makamwa mizigite. Na kopia bino détail, hein? Modèle ni na repérango. Denge ni na yebike. Yorobo, kaka oazagina sima fali. Na moma oyo, akokozala, fait partie ya M23. Bandeko bozala exitete. Bokanisa teke ah. Ngana zali royo tonali contre makamuna bonga mizikite. Gaza pe analiste te. Nazakaka au sommet du village. Nalaga ni au milieu du village, ni kota mutu. Ngakaka nali kolwa ngomba na kolia mbuma makaku. Bote ba papa, ba mama Bandeko. Bote barando na barandonette. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune vie. Bote banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Yorobo na detecte koma. Akokozala. Bozo kane na olobe. Ezate ke na lobi azali parti ya M23. Bo analize lingala nanga. Akokozala pe etre. Podser. Hein? Akokozala. Parti ya M23. Formation déjà zanao. Ba espionnage asala déjà. Kote ka batuko balance e a kopne. Alors, na lobi ango pwani. Parce que tango azo loba, makamba sule kauka. Asale rer moko oyoyo akoko lobango te. Surtout soka zali penza, fait partie, hein? Ya batwa M23 azana makambo akoko sotaka. Bien sûr mutu to akoko lobane likambo ya lobi. Mais ye fokeba akoko lobango pe na ndenga normal. Akoko lobango pe parce que aza déjà fait partie de M23. Bolanda. Alobi boye. Tango bako tunaye makambo na bakali. Alobi ndaku ya sule kauka. Ezali ndaku ya musala na konta gouvernement. Ndaku aleta. Alobi akobima na ndaku wana. Soki musala esili. Ndenge. Joe Kabila baboto la kiendaku. Na tangu. Musala esila ki. Yepe sule kauka. Bako boto la endaku. Tangu musale kusila. Si manangu abakisi boye. O ndeli kama munene. O ndela kisike. Petete fe parti ya M23. Alobi boye. Etikalipe kala mingi te. Dok kala mingi te. Bako bimisa sule kauka nandaku ya leta. Otre madi.
Yorobos alobi boy. Kala mingi te manda ya mukonza mboka ekosila. Sule akobima nanda kuwana. Bandeko mutu normala kukoloba. Ngape na koloba nguawa. Da 3 ans manda ya president Fati ezosila. Mena kusuka wana tita wangana koloba. Na koloba ta mwuzwa koloba kisa. On sait jamais. Me yorobo aza kategoritma sir. Pobo solo bela presidente, bako lo bela sule. A kategoritma sir, kala mingi te sule robi mananda kuwana. Alor, pananga yorobo, pe akoki, koza la partia M23. Poza la sirbon. Ponga papa robo. Atayo mutozo landangai. Oyebi ke mandat presidentiel ekosila da 3 ans. E puis, Fati akoki kopia kandidature mususte. Oyebi anguno. Me okokolo bateke. Wa siri penza ke fwacha otika pouvoir, hein? Owo kanchango na mutu na ote. So kanichango, antuka wa kombata, ozo rezoni na modela komba, to ozali fe parti ya M23. Naba estrategi bozo bule. Me mutu yo, azo tala penza fatine chingana talaga. Mandezo silae da 3 ans. Mena go tala pe fati. Ali mwana kin. Mwana kin na diboso azwi pouvoir wana. Bakisa likolo nango a mwana poto. Bakisa lisusu azali yumate. Donc, so na te 3 biloko wana. Fati azali yumate mbendrete azape mwana kine. Azasusu mwana poto. Soka talishiko sina rambo. Abakisa matabis na pouvoir. Alo fati siko ye. Atosa demanda atika. Pona kola kseni. Ki demokrati. Toki mwana malamu. Atuka plasi wana deja. Yangonga na kanisa. Ata na lobi da 3 ans pouvoir rezo sila. Na lobaga na fati penza te. Pona yebi. Nandimita kwa otika ngongo kaka. Na lobaga nde. Na ba vis. Ba gouverne. Ba depite. Oyoyo. Ba kokima deja avant. Tokoma na dati ya mandawana. Ba oba wa iba. Ba okalikile mande ningo sila. Baso iba mba ungo. Me na lobaga te po na zali sirke. Fati akotika pouvoir te. Me yorobo. Ali sir e certain. Da 3 ans sule kauka obi mananda kuwana. Yekuta msa komi chit na 3 ans te, alobi kala te akobi mananda kuwana. Ta msuba o prepare coup d'état. Ore salama na Congo, ya salama na poto. E puis yon bo fe parti. Na 8 ans deja, azala deja militaire. Tango ba kotye klas, bazo forme toujours, na be espionage mambwe bere. Tina mukwalelo alongwa espionte, espion ba lutika angote. So koti na ba service secret mo boy. Ata bolongwe na pouvoir yo zaga na makamba. E puis yo rabo fe parti. Alors bandeko yango na lobi. Akoko za la parti ya M23. Ata so wakata ba relation.
na ba Zoé Kabila. Mais gouvernement wana ezalaka na ba Kabila te. Ezali pe na ba nanga. Akoza azo travailler si ko na nanga. Tout d'abord à travailler direct na ba Kabila. À travailler direct na ba te bele wana nde ba uta na bango. Na premier tour. Yango bandeko, selon Gayi, papa robot na détecté bongo. Na lobi teke na za sir à 100%. Na lobi peut-être. Bongo tout nanga papa robot. Mais soko za 100% te. Po na nini o sale lengo émission. Mais bien sûr. Na sale lengo po na. Bo surveille. Ah oui. Bo serve ba contact na ye. Bo tali kaka teke ha. To mwa na biso teke ona ba Rwande. Na batumo ya M23. No. Tango bo mwoni ye na producteur na ye ataza Senegale. Aza homme d'affaires. Aye bende ba president bele. Linga oye ba peso ki. Ba rebel ba na sima wana. Sa se passe comme ça. Eh, hey, makambo kendeke bongo. E kendeke bongo. E zate soko yo kike o. Babumaki mutumoko. Par exemple, na Dubai. Na service ekra mboka moko ya poto. Bala moko yo kanisi mundele. Te. E goza pe kongole mtabumai mutuana. Mena konti ya service ya koto yo. Pona bino makamu subo kumbra na gabiente. Na soba lobina oke okay, mikolo batu boe mutu bao sana boe, bao luka boe. Oba nanyo batinda ki servi sekre na bango. Yo kansa penza bango, na bilongi na bango. Garso mogo balagi senki mogo teme na kwen te. Ego za jen fi mogo boe. Ako kisi disuita pen mem. Aulu kaba klasa tanga e poza na ikutu afriken. Ye mutasala ki operasyon wana. Mena konte ba nani? Ya bango kuna. Akende pe mboka ngote. Sa se paps kom sa. Yango ba benga ngo servi sekre. Buwana tina boye baba sekrete. Donga papa robo na tambu laka. Boye bite songi nazali. Vrema chome reelima. Boye bi pete soki na li tamosu. Police na konta. Autrice. To na kolaboraga na police. Boye bi te. Boye bi pete tamosu na travaga. Po na sirete belis. Boye bi menpa tamosu na travaga. Po na servei sekre Rwande. Ata na oloba makamba boye. Na koza na ngape muta servei sekre Rwande. Na kize pe na balanse yorobo. Bo trouve pe ke wi, aza mouta M23 na ba preve. Bala moko bo ben anga papa robo, patriote. Menga ina yebike fona teka moutou moko. Na balanse ye. Po na zwa confiance a batu bele. Po na détruire, na complir. Na complir, te complir te. Na. Na siri sa musala na ngayi, one na sale ya munene. Donc, na ko pesa yorobo ane chance, gana ko zwe bele. Bo comprendre? Alors, e alaka bongo. Yango tango boko sirve yorobo. Bo tala teke o, boko mone na ba Rwande. No, komona mutu na Rwande, elakisiteke. Mutu wana, aza kontre ba Kongole. Toaza ko travaye na ba Rwande, no. L'anniversaire à Mwana Kasinanga, service traiteur. Moutasala ki angozaki rwandaise. O penza et touti. O talika ne longi mbala mo yomo yebi. To bomba ki emuke po ba Kongole ba mwana mingite.
parce que ba combattant ti bazale ki na ba combattant na ba nik maloku ba lek na ba lia ki ba gato biloko petit ti wana ya Rwandaise asalaki wana même semaine ba combattant wana na ba combattant ba fingi ba Rwandais na ninga usakanate mais service traité na ba sani bazolia na ba ba vert mutasala ngo Rwandais ya tout type inza pire tout chi tala kitoko pa nanga moko na seki na talibaniki maluku na taliba combattant na nyoso nde bazobina na bitala ba oba ko banga poison ba ko finga ba Rwandais ba ko lia siko na lutu na basani bazoe bate nyoso wana service traiteur bien occupé. Ba Congolais ba tika iba kalingande soso na poisson de mer bilo kwana. Bango ba kantike Congolais mda sali yao. Wana ba ki membre famille. Na ba boisson ko mela. Ope ba fungula ka tsss. Kom tel mirangito ko zara mine. Ba bouchon pe kangami nango bien. La facilité. Pona ko tia ba bouchon. Même yasika, même iko bandela wanaka est facile. Ya mwana pobo comprendre que kozana Rwandais et la cité que mutwana traite. Ko bala Rwandais to Rwandais et la cité mutaza traite non. Ba mission basala ngona ndengi mususu. Ngai ado tisha tuwanoke bafet. Bafetyo ngana kei mingi na lobaga. Ponga pen ano tisha na kene bafetite. Lobana dibanda. Pena bafetyo ya paraza. Do oba tuwaibi nga muke. Me ona keno tisha mingi. Eza ya ba Rwandais. Ateza ya ba Kenye. Me ba Rwandais mbatonda gebele. Na kata bafetyo wana. Alo babo magata kongole mokote. En plus, awakut toyebi makambo wana te tanto sangana. Yabi tumbaleste toyebi kezali, me bon. Makambo wana yalagate politiki. Neti etebo e terren zali. Eko za terepe organize na ba Rwande. Ba sangana ba Kongole. Donc, walande juwaka na ngon rolte na ba. E juwaka rol na mitu na bino, hein? Yangwana Yorobo, une fois encore, fait partie à M23. Donc, à combattant, peut-être, na lobi toujours, na confirmé te, botale kaka vigilance. Na ba gouloua bo vigile, ah oui. Oh papa, roba loba gite. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à Elengyakomba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JPKama nzambe na ngai ba boss bazali JPKama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPKama wana na voza nsaote donc na ko le katisana na pesa mo boss JPKama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonné ba fa nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama.
Bonjour, je suis Palina Kelenia Komba, Congolaise Sylvie, vraiment. Je suis la Zana, chef de chef de Toko, qui a posté la SOJP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yannia, Mayandanger, Dr. Maxime Talon, la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne ba fa nyoso ya lenga Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Nabakalina Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramou la Zana, chef de chef de Toko, qui a posé la vision JP Kiyama, Tata et Boss, les Boss, Yannia, Mayandanger, Dr. Maxime Talon, la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.